tolo mola elikia epaya abiki sibiso e umama bomama ase sibiso e alatin soto ya mambo mama ngora longe tu alatina tozi mama bangu na bakini e umama bomama bangu na basu nani alobaki Mbote bande kobalandi ya émission expliquée to pese bino matondi bisika nyoso o bozolanda émission na biso expliquée un grand merci na bino nyoso po bozake belé ya kolanda biso elongona musali na nzambe le prophète Charles Louo pona to lobela makambo matali République démocratique du Congo mukola lelo tozali susu na esengo ya kozale longona bino pour que bozwa temps vraiment ya kolanda biso na mukola lelo dimanche ya Mobu topé mboula 2019 et puis moi il y a 11e mois novembre il y a année 2019 bien sûr topé sibino disous un grand merci parce que fidélité nabino bo manifesta kango toujours na émission nabiso bolak sera vraiment que boza elongo nabiso elongo na mosai na nzambe le prophète Charles Louo à partir ba message nabino ba appel nabino isa kabiso malamu makasi lelo tokolobela nini na Prophète Charles, Togolobela, Maematali, intérêt à Congo, Topé, Nengeni, ni Congo, Eko, Tambola, Namibu, O, Ezali, Koya, Bae, Tuzali, Tokomona, Lelo, Mikolo, Namikolo, Mbilinga, Mbilinga, O, Ezali, Kole, Kanambo, Kanabiso, République démocratique du Congo, Eske, Namikolo, Ezali, Koya, Pe, Mbo, Kanabiso, Kozala, Seboye, Topé, Bana, Nabiso, Tokobota, Pe, Bako, Vivre, Kaka, O, Tuzali, Komona, Lelo, Ya, Bozoba, Makamba, Bosoto, Nambo, Kanabiso, République démocratique du Congo, Biso, Tolobite, Toboy yango kasi bokozwa biyano longo na ntoma na nzambe le prophète Charles Louo oyo na ke kopesa mbote. Bonjour homme de Dieu. Bonjour ndekonanga dadi. Esengo na biso akoyamba ona mukola lelo parce que zara toujours permanent pona koyamba ba oyo nyoso baza ba pandisa ngona mboka na biso République démocratique du Congo. Merci ndekonanga dadi. Kolo ya vengeance apa molabino pe yakoba toujours na ko venger bino. Voilà. Alors, le loto kolobela par rapport ya mboka na biso Congo, intérêt ya Nzambe pona Congo topé, souci ya Nzambe pona Congo et puis souci ya prophète Charles pona mboka na e Congo, ezalaka d'abord nini par rapport aussi na message o Nzambe pesa ya vengeance pona mboka Congo. Je pense na nyonso, il faut to banda na kopambola ye moko, ye mei l'esprit saint grand créateur oyo to zaliko benga mikolo yo les raisons de ma vie raison ya bomo inangai wana langage aba na vengeance na mikoloyo donc kolo mokeli tata ya basakoli tata ya ba prophète oyo Moïse betela tolo éternel le dieu d'Abraham d'Isaac de Jacob Jésus Christ ya betelio la betelier tolo mon père et pesi ba pharisien zoa ya kosakanate tango obeta mon père le fils de dieu mon père tata nangai et puis si ba pharisien passi et puis si bango zoa ba komi ko lia mino ba komi ko luka kaka ba ko cela Jésus Christ makambo lelo biso na vengeance to yeko tombola ye esprit saint tout cette puissant esprit saint grand créateur le grand coach le grand médecin un grand père un vrai père lelo to zo benga ye les raisons de ma vie raison ya ngai kozala de konangai alors lokumo nyonso na banzi ezonga epanaye ndeko dadi souci ya papa Charles Louo na nkolo na ngai tala souci oyo ezale na kati ya motema na kati ya pensée ya esprit saint grand créateur tozo mokili ya molimo to bimisango na mokili ya bomuntu asale libiso etoko kitoko ele kibitoko nyonso bato basala mabele Ache yango na ba condition nyonso azubi kela munaye ache na kocha bikela muna ba richesse nyonso souci ya motema naye bolingwa motema naye ba raison ya motema naye aye koloba to sala sikoyo tatao Louo dadi biatango ritengulu Suzanne Mawansia tel Joachim comment on dit salé ou bien salé to sala bango na lolenge na biso ba gere bozueza na sena moy ce souci là d'un grand dieu l'homme de dieu souci ni na kozala nango na sena moy si souci oyo mokeleza nango souci o tata na ye azanango nazo démontrer yo
Christ aye sur la terre a kutiba vegle. Or tata na ye a monaka. Ye moko a monaka a kutiba na na ye ba ponami desana ya Abraham ba vegle. Susi nezala yini ba mona. Metangwa zo leka en avegle ba tonyo zo ba osepela leka. Tangwa vegle za ko belela na susi ya motema na ye ngai pe na mona ba to bazo kalmetika asia lekio. Prophète qui a kangi frère a sali demi-tour po ya salanine amon azotinda ba yekolina yale partout dans le monde ba kufi ba seko ba kakatane ba tambola ba kufi miso ba mona ba beli ba bika souci nini na kozala nango souci na kozala nango souci au esprit saint grand créateur nkolo ya basakoli nkolo ya basanto ba koko na biso ya ba prophète na biso ba kimbangu souci oyo ba grand prophète lokola ba Martin Luther King souci oyo ba grand prophète lokola ba Alain Molot oyo bazanango oyo bazalaki nango ezaka souci oyo l'homme de vengeance l'homme spirituel politique scientifique ya vengeance a cause la nango pona mboka souci nini ya komona biloko nkolo apesi biso to bénéficier na yango tosa le lango lo lenge sengeli po lokumu ezonge panaye oyebi nkolo akela mokilina mabele po epese lokumu le jour ba kongole ba koma ko respirer no oxygène oyo nkolo apesa bango comme il faut ko lia mbongo na bango comme il faut ko gérer mabele na bango comme il faut c'est-à-dire bazue dépendance mokolo wana maina miso sili na miso ba prophète na miso nzambe mokeli lo le ningani nkola bani ko sepel do souci moko ya papa Charles Lelo komona congolais bana na nzambe ko tambola sur la terre na liberté nyons o makomie lobby si la parole vous a franchi si Christ vous a franchi vous devenez réellement libre souci ya biso ba sakoli yango wana voilà. Prophète Charles Louo va reconnaître qu'un peuple moko par rapport à la culture on a eu. Ce qui oulingi ko reconnaître un Congolais nangambo ya malamu ou ko reconnaître un Congolais na nini et puis nangambo mabe ou ko reconnaître Congolais na nini même na mboka ya mopaye nangambo mabe tokoye ba Congolais na koyina Congolais ayina ka mbangu mais ayina ka nani ndeko na ye mabe ya Congolais yango wana Congolais ayina kande konai. Congolais ezalaka pasi a soutenir malamu oyo ko bikisa ye pe bikisa descendant. Congolais alinga kate ko bunda bitumba ya lisanga. Congolais soki nde konai azo bunda kotika ye bunda. Soki esimbi aye. So esimbi ta kufia bando kritike ye Congolais pasi a Congolais yango. Malamu ya Congolais ezali ke Nkola pesa yi motema moko ya bon, na yebite bolingo wana ya Yesu ke za normal. Pati za bolingo moko ya ko linga ya ko iye komi linga te. Ko linga ndeko na yete me Kongole ya linga na facilite mopaya. Don malamu wa Kongole na ko loba asadaptaka ne loko nyonso na lombangu. Antuka malamu ne yangwana. Asadapta kane loko nyoso na lombang. Plas nyoso ko koma. So ke ye. Po azwa asadapta kane lombang. Me mabena ye. Ami linga kate. Alinga kandeko na yete. Alinga ka oya yete. Eko sunga yo a yebike. Ata na kufi un jour. Na kozonga na mabele wana. Tika to bunde la mabele wana. Kongole kote wana zalate. Ce qui fait que les ennemis yamboka oy. Soki aye akotika ayebi deja ke Kongole telema linga moninga na yete soki nga na sali ya kosoutenir nga ke moninga na ye. Yango mona mboka oyo bapaya bazali plus eleve ke bana mboka. Soki muntu aye awuti acheba moteur, Kongole acheba moteur, moteur ekotambola e ozale ya mopaya. Mopaya ya che société ya mai, Kongole che société ya mai, Kongole kansa ke ya mopaya ndeza na basukali, eza na biloko, ata bazo koseza na ba diabète, au préféré ya mopaya. Mabe na ye yango wana. Soki za bongote mele ba homme fort oyo nkola tinde la kabango. Mele batika bango ba lekate. Mele batika te kutinua nyoko mana boloko. Po kria beta waneza kria ba homme fort. Kria ba kimbango. Kria ba Christ. Kria ba sauveur. Sauvons le Congo. Il faut akota na page ya histoire.
Donc na tango zwaka kaka ba koko nanga ka lumumba bo tombola bango bozo zwa ba koko Etienne qui ont créé aussi beaucoup de problèmes bo tombola ka bango il faut ko tombola ba cri lokola ya ba Coutinho Fernando ba cri ya monene lokola ya Jean-Baptiste ya mboka oyo oyo ezali Alain Moloto Eden Jésus-Christ le roi du Congo oya koma Mobali oyo na ba minute ya suka esprit e saisir ye a tel impona li kambamboka oyo sans ko trahir yaza mo seigneur te hein ke na tongo a lobby l'élection ne zaima be na poko a lobby félicitation te de quoi l'est te il est resté Alain Moloto adorateur de Dieu ba tona fo ba koma bango fo ba lobby la bango c'est pourquoi vengeance ko lobby la ka bango na tango nyos si mabe ya kongole yangwa tango nde kwa le azobunda muta soutenir evra zate tango azate bakomo luka ba somba ba produit nayi mabe ya kongole yangwa talankolo atindi biso un grand combat sur le plan spirituel politique scientifique pour sauver ce pays enfin to atteindre Congo tout puissant nani au soutenir biso alors tolo bilamke prophète Charles soko tali classe politique congolaise au Taliban, au Pinandé, Bazakawana, son excellence, et tout consort, Bango Nyo Soana. Au Taliban, vraiment par rapport, Nandenge va se comporter. Pour Namboka, dans le Lengue, la Bango a travaillé. Pour Namboka, au Koko, le Balélo, qui est notre classe politique congolaise, tout ça quand même n'a battu. Au Toko, il faut compter Nabango par rapport à ma institution et puis par rapport à ma belle à Mboka Nabiso. Classe politique congolaise, les alliés pourris. Ezaya kopola. Ndeko nangai franchement véritablement na lolenge ya bosembo ya koloba. Tozana b'excellence te. Dieu me voit. Tozana b'excellence te. Il y a un problème na politique na biso. Ba tête d'affiche ya politique congolaise mingi bazali pourri. Alors, bato nyonso ya malamu o bayaka basala na bango politique tellement bazalaka ba pere. Tellement ba formation politique spirituelle yakobi ki sa bazwa te po ba yakomba homme politique défenseur sauveur yango bazana facilité yakokweya na motambo ya ba tête d'affiche o bazupe formation te po ba koma ba président. Alors, yango bato nyonso ba kotaka kuna ba polaka. Poli lala kuta na lilala yakopola. Nous n'avons pas une classe politique responsable au côté la motema pour sauver le Congo. Oyebi congolais, oyebi africain, fwa bunda bitumba ya loposo na ye. So ki africain komi ko bunda bitumba ya loposo na ye. Atako ozali congolais ya au. Ok, comme président na congolais ya ngambo, okonyoko la bato ngambo te. Parce que oyebi tina ya loposo. Tala, bitumba ya politique lelo, bitumba spirituel lelo, scientifique lelo, et comme il y a un niveau ya l'oposo. Chinois, azako tali longi na ya, tali japonais a comprendre que te, tokoza na bako komoko. A tali coréen comprendre, tokoza na bako komoko. Ba obeta match a se, pour chercher ya kokweisa l'oposo Europe. Europe a si a comprena yango zo yoka beta Europe de 12. Union européenne. Abeta kabiloko wana pona nini? Espagne yaka, Italie yaka, France yaka, wana bande kona biso. Alandi na ba américain. Alandi ba anglais bazana kati ya mboka Amerika ya loposo na bango azana bango azo soutenir bango. A comprendre combat ya loposo. Oyo congolais na africain comprenate. Kagame obi ma champion, ki champion na ye c'est pour combattre le Congo. Ozo comprendre? Joseph Kabila obi ma champion, Félix obi ma champion, c'est pour combattre le Congo. Oh, yo président obi ma champion, na ba peuple na yo. Hein, comme on a un général congolais, ba ma papou likolo, acha ma papou likolo na lolendo, pona kobwaka ba gaz na peuple na ye. Pona ko arrêter un homme de Dieu. C'est pas obi ma champion ngwan. Yo papa obi ma champion na bana na yo. Hein? Donc, on a dit que je suis champion. Oh, papa, on a dit que champion. Oh, Betty, moi, c'est KO. Hein? Et bien, on a dit un bon, un vrai champion.
net Christ. Abimi champion a bombé les enfants de Dieu pour combattre les camps du diable. Mais mon policier abimi champion n'a qu'au bois qu'à gaz n'a pas plein aïe. Mon abana moto ba abimi ba champion n'a qu'au lanande qu'on a bango chauffeur ba tumba moto kanaï. Yakobo sanana ni faut ba bondis. N'y a pas une classe politique. Dès qu'on n'y a pas une classe politique, les politiciens sont des menteurs. Ce bolandi bango bokufi. Bota la combat ya palu, bota la combat ya IDPS. Ce qui bota la classe politique ya palu na IDPS. Na combat na bango combat opposant. Ils étaient opposants de qui? Bozo ba propos ya ba on politique nyon sowana. Bozo yango lelo. Hier, toi tu es assassin. Lelo, toi tu deviens notre partenaire. Vite pour vous comprendre que nous n'avons pas des hommes politiques. Un homme politique sauveur, défenseur, spirituel, Bozana Bangote. C'est pourquoi nous venons avec une politique Oyo fondation d'Angouezali spiritualité. Fraîche, yako défaté. L'homme de vengeance a une spiritualité yako défaté. Base spirituelle yako défaté. Oyo révélation zo kite la yo ya ofele. E wuti ya yerte. Bon zambe na biso wuti ya yerte. Wuti na mabele ya bansetre na biso. To defi yango libanda ya mboka te. Tale loko eza motu ya. Yo Israel a defa bon zambe wapi. Ba Daniel ba osala bon zambe ba defi wapi. Si ya en Dieu en Israel ya en Dieu au Congo. Ende konangai. Moyo biso to osale lawa. Meme moyo wana. Azopela na Israel. Même Moyoana, Azopela na Italie. Même Moyoana, Azopela awa. Mais tant que rayon ya awa pelisi awa, Moya awa isa ya Congo. Oye Azopela sa na Italie, ya ba Italien, batali air na bango, air ya Italie. Oyo kakate, air ya Italie, air ya France, air ya Lubumbashi. Ebongo komana bonzambe, Dieu nzamba ko longwa na mboka moko, poaya na mboka na biso. Talango nge beti. Yako zonga na se ya makolo ya le bon Dieu ya le saint Dieu nzambe oyo na kikongo babenga kai mfumu le saint Dieu grand créateur pour que tozo bon somi to kangolama to longa spiritualité ba defa kangote politique ba defa kangote science ba defa kangote po bokoma ba champion il n'y a pas une classe politique nangonga oyo to kobetela maboko bazwa formation wap po to betela bango maboko pe po ba salini. Lelo toke de deja inane. Ta leta ya mboka. Nini etambole. Ndengo yebe laike nchasa. Omoni changema wapi. Ndengo yebe laike nchasa. Insekirite, kaya ngo wana toyeba ki lobi. Nzala, kaya ngo wana toyeba ki lobi. Menas, kaya ngo wana zala ilobi. Changema o okuti, esikani. Changema o biso tozwi kaka, o yubato a parlement, bazongi na parlement. Donc, moi, je suis là. Je suis là. Je kala. Là. Changement suis là. Je Nanote, voilà. Ce qui est homme politique congolais, il a abandi, il a eu une faiblesse, il a eu un niveau de sommet, il a toujours un discours de moral. Et puis, il a eu un homme qui a déjà mis des gens à poste, il a eu un homme qui a eu un homme qui a eu. Alors, il a eu un homme qui a eu un collaborateur, il a eu un homme qui a eu un homme. Na Congo, il a eu un esprit qui a flatté. Même si, il a eu un exemple de Kabila. Kabila bomi batwa wa Kabila akangisi batu ba innocent Kabila bomi ba Rossi Mukende bomi ba Thérèse Kapa abomi batu ebele na ndenge oyo biso toyebi e asimeka nga monde mutu na kwasimeka ngo parce que nazo lo bayango po toyebi comment makamdeni eleka na Congo mais à l'époque ezali toujours soy Kabila tuni batu nani bolingaza candidat na bino na 2018 bango nyoso rais Umela le congolais pe azaye moko mutu oyo aluka ko boma mboka na moko to pe ko mi boma ye moko au lieu que aluka ko ebisa mutu ke ozo sala mabe mo konzi to luka mutu mususu to tia yo zala mupanzi te rais Umela. Alors dans ce cas naza ko pambola bana vengeance. Ndekonanga, pourquoi je dis ça? Oyebi poko banga isi la kati na moto. Po moto zwa indépendance.
enfin qui a banda comme on a macambo loco la yo enfin qui a banda koye parce que oh yo asali ma b oh yo boy pour juger kata makamalam il faut esprit supérieur et aye kota katina ndeko dadi nous les prophètes envoyés de Dieu tozali batos tosi tozali liberté. Si l'esprit de Dieu est avec toi aussi aux yeux indépendance. Ne bakimbangu à l'époque bat bazo lenga devant ba colon bango déjà ba indépendant. Un esprit indépendant. Ba lumumba à l'époque un esprit indépendant. Esprit oyoko manipulé té. De kodadi soki to komi soki l'homme politique congolais. L'homme spirituel congolais et ba scientifique congolais ba comme na niveau wana mboke bongi. Donc c'est ça notre souci, indépendance, la liberté yango moni ba na vengeance au bayaka kolanda mate ya au bazabi lombe ya ko félicité partout na mikile na poto bande ko na biso ba bande ko toni bazaba to ko félicité pona nini. Parce que ma te ya biso to te ya ka. So e kati yo te ba singa mutu oyo ba kanga yo. Na ba chen te oza ya lifelo. Oza ya mfer. C'est ça le niveau ya kokoma. Oyebi ba zwaka mutu ka ne lobeli. Par exemple. Yo Kabila. Wana na zwe lobeli ya bopozan. Oza assassin, oza mobom, oza mokonzi mabe, oza dictateur, moko aloba, ta place n'est pas ici, place na ye, eza na bolok, moko aloba. Après quelques jours, bon mona moutouana ba komi ba mi, namboka ki se respecte population, ne faut bo abandonner moutouana. Tu l'as appelé assassin, mais comment ke ko kangamana assassin? Donc, obenga ki assassin, obenga ki mobom, yo kangami na ye pour nous tuer. Vous comprenez? D'office, nous devons t'abandonner. Wana na peuple oyo baza indépendant. Ndeto benga bat. Ba ya ko landa matea oyo e komisa bango libre. Ba ya ko landa matea oyo e matea oyo ya esprit oyo ezali évoluer. Ye esprit oyo nous formons des sauveurs et des défenseurs. Imu kolomoko Christ a olela. Koko nanga kimbangu azolela. Le bien esprit oyo so ki ozala ki na epoko wana disciple na biso na banzi balingai ko kanga biso te na banzi balingai ko baka biso ne kuluso te me bayeba ki ngonga tango ba koti reunion molimba lobite ngonga na yo ebeti vengeance kende tango ya vengeance e koki kende tant ya ba sauveur na ba défenseur ndeko dadi. Ce qui te relève, ce qui te télémite, mon monsieur a goûté le mazat. Pensez-vous que il y aura une nouvelle génération où il goûté le mapo que Baluka un peu pour redresser Macam, pour recadrer Macam? Ah, quelle nouvelle génération Bozolo? C'est bisona bino. Si y osa mon toi génération one, génération n'y a sur lesquels a expiré. Génération n'y a sur lesquels a expiré. Expiré. Génération mosoto zoluka o yabiso. Donc nous devons faire quelque chose, nous devons sauver. Point très. Ça génération mosoto. Tant ici échange qui montre si betaki, ngonge si betaki. Tant Jean-Baptiste azoken, c'est Christ qui arrive. Le royaume des cieux est proche. Nde mate à Jean-Baptiste. Repentez-vous, préparez le chemin du Seigneur. Nde yangoyo. To lobali sundengeni. Ouezangonga oyo ba prophète ba loba tala il faut batoba yeba ka langage ba prophète il faut batoba yeba ke lobeli ya ba sakoli ce que olingi yeba ke mosakoli tel la zain tel luka langage ya mosakoli oya preceda ozo langage oyebi ndeko ndenge toza na yo omona ngate na otanga livre ya Branham omona ngate na otanga livre ya Kimbangu maloba Kimbangu omona te. Mende komo kwa benginga lobi papa biloko zo loba. Non, ngonge beti. Je sens un esprit ya Kimbangu kati na yo. Mo kwa benga lobi je sens na ba parole na yo une puissance ya Branham kati na yo. Natanga ba livre wana te.
j'ai confiance en l'esprit Azol Belangai, l'esprit des prophètes, où il y a les mêmes. Qu'on l'oukate génération, mon sous. Génération, il y a Kobi qui ça, il y a un troisième temps, génération, il y a vengeance. Les prophètes va proclamant Mboka Oyo, Royaume Oyo, il faut y tomber. Nous venons aujourd'hui avec un nom, il y a un Congolais Nyons. Congo tout puissant, au Makambo Nyons, on a quatre. Faut les aller bien, faut être comme normal, faut comme tout le monde, mais comme une anomalie au yo. Au moins tata mon bimba, mon néné, mon laï, universitaire, mais bah penser qu'à poste, ma camboise au salon poser ma question. Papa yo, bah couronnons, bah couron après ça qu'à école, mise en pratique dans les awa. Dès que daddy bon lucaté batako big samboka, bisoyé yo, na bino, to comme un moto moko, to sauver mboka na biso. Voilà. Soko tali pouvoir topé régime passé à Joseph Kabila na bandeko nyoso ou ba compagnie qui na ba compagnie qui est pardon pour ba animer pouvoir à Joseph Kabila par rapport na nyoso ou ba sali na mboka oyo. Pensez-vous que peuple congolais a ko arriver à ko pardonner bango vraiment ti na kati ya mutema na bango? Et nous avons mille sortes ya peuple congolais. Ba cousin na bango, bana na bango, ba ko pardonner bango. Po bazako lia, bazako vivre, bazako mona yango. Mais Congolais oyo alingi mboka ezala na état. Un état tout puissant. Moto nyonsa zako pema. Sans ya bo moto ezongi. Ba ko pardonner ndeni. Pardon, ils allaient qui message à Ngolo. Ngolo a sili, to comme une vengeance. Ba ko pardonner ndengene. Parce que on moni problème au za ko pardonner mutu, ils allaient comme on a misala na ye. Misala na ye. Yangolo ba ka bango bande kuyo. O ya Joseph Kabila. E bongo ba oyo ba sali ne ba pacte. Nde bango ba ko pardonner bango. Bango ba santo. Te? Te? Nous avons besoin ya moto yo ata kwa somokaki mais tant wa jui conscience hein o mosé azwaki si masomo ne ko limbisa mais tant wa inconscience eza ko kamba batu nani alimisa yo. Quel rôle l'église faut a jouer par rapport na pouvoir ya mboka na biso Congo démocratique parce que tout monde a souvent dit église na biso eza marche pied ba homme politique na bandi question faut eza la quel rôle nouvelle église comme il y a une nouvelle génération il faut aussi une nouvelle église parce que au tunika église wana zana mitu 6 mikila 6 Makolo 6, Manzaka 6, Maboko 6, cette église de 100 positions, na tongwa lobibo na pokwa lobibo, na tongwa lobibo mbongo ebimi na pokwa lobibo, l'église de 100 positions, toko pe se conseil ni. Koto aza chauve-souris, position nezo yebanate, mais la nouvelle église, qui est le corps temple de Dieu, yo nangai, na mamoyo azu conscience. Na papa a eu conscience, na diaspora a eu conscience. L'église wana sa position est de rester na quand ya vérité ko bunda bitumba ya ko combattre position nyon sur ennemi. Cet ennemi azala mopai, azala congolais, o ya boyi ko bika Congo, il faut ko bondisa. C'est sa position l'église, la nouvelle église. Voilà. Oza ko analyser nini mouvement ya ba ndeko boketu ya retour na Zaï tozomona ke drapeau ya Zaï du jour au jour ezo zo ampleur na mboka Congo et puis na libanda ya mboka est-ce que oza de même accord na bango non tokozonga na Zaï te toza ko kende na Congo tout puissant tozo kende na Zaï te Zaï a fait son makambo na ye na période na époque na ye esili. Drapeau na bango bazoto molawana nazo benga ngo lokola eza lokwa drapeau ya parti politique. Parti politique azana makokia kozwa drapeau na ye na lolenga alingi na vision na ye ate. Me tokozonga lisu na Zaïre. Tozo kende na Congo tout puissant. Donc même démocratique oyo aza déjà déclassé
disqualifié. Tozo kene na Congo tout puissant. Le monde spirituel de notre Saint Dieu, Nzambe oyo, ya ba saint ancêtre na biso, ya ba saint prophète. Azako pesa biso ba non nyons. Oyo toko bâtir ba armée na biso, police na biso, bato na biso, équipe na biso. Le problème ezali ya révélation. Zahir asali mosala na ye, là nous sommes conscients. Namabe namalam. Zahir asali. Zahir n'a pas préparé relève. Soit toye ko kota na accident. Ya fidèle ezali par imprudence ya Zahir. Un fidèle qui arrive encore na double imprudence. Le lombo ke koti place à koti. Alors, le combat que nous faisons, oyo biso nyonso tozo bunda ensemble. C'est pour que to mema Congo na Congo tout puissant. Tokozo na Zahir te. Le nom ya Congo est un ancien nom donné par Dieu na mboka na biso. Alors tozo ke ni mena na Congo ya ba tout puissant avec un esprit grand créateur tout cet puissant. Alors il y a des noms na kati. Ba nom ya ba congolais et kozala kuna na kati. Tokolobaka ki congolais. Na kati ya Congo tout puissant tokolobaka langue na biso ki congolaise nde yango tokolobaka. Ba congolais ba kozala na carte d'identité na bango ba tout puissant. État tout puissant du Congo nde mboko oyo. Enfin que moi na nyonso azobota maye ba toza teka ba congolais mais toza ba tout puissant. Tout puissant za nani to pesi ekour sauveur défenseur. Obanda ko sauver mboko oyo okotika ngo lesusu na maboko bango nate. Siko tozo na Zahir ndenge ni. Drapeau wana ya Zahir esengeli ezala. Eza souvenir. Alors, ezali zwa yango drapeau ya parti politique. C'est-à-dire, après le temps, bandeko boketu fo basa la parti politique. Na drapeau wana. Parce que na tango oyo ba manifestation ko zala tozo koutana, drapeau wana ezo pepa. Po baka nisa, malamu ya Zahir, na mabe ya Zahir. Bazo mou nango na kati ya drapeau wana. Vous comprenez? Ba oyo pe, ba kolinga, drapeau oyo. Oyo nyoko libiso oyo ba pasoli na Belgique drapeau wana ba kozlinga pe parti politique na bango na drapeau wana ezo pe ba tomoli metoza na drapeau oyo nkolo a révélé biso pona mboka yango wana parce que na kati ya drapeau ezala na mystique ya mboka do drapeau pamba soyi botchango na frontière ezo pe ennemi aye miss ne touti fo miss na ye koma ezo e koma a comme aveugle faut mouton a comme aveugle donc drapeau pamba na ba frontière tango ezo pepa il faut ebangi sa banguna tala yango wana si a drapeau emblème ou eza na bilembo ya mboka révélé ndeko yango wana ce qui après miso ko zo yango ote ba mon yango wana donc drapeau wana eza na mystique ya mboka to ko expliquer yango. Eza na mystique ya mboka, eza na ba secret ya talent ya mutu na mutu, pe koma ko jere mboka, pointre. Pe drapeau wana, tango toko sala ngo na bilambe telemi, ba sali ba benir yango etikali. Voilà, eloko na koki koloba, yango wana, koma ki toko, bandeko na biso ya parti ya Zahir, bazana ko sala. Merci. Immoralité na kati ya classe politique ya République démocratique du Congo, wana toko lobela. Mais Matali, ba audio ya Papa Molière, Papa Léon Lembalé, ba honorable député, ami Bengara double brassa, na national, na provincial, na ndenge aibaki na kufinga garde corps ya Frank Diongo ba bêtise, oh. O bandeko, ba tu o ba mi respectaka, tukoki ko lobela yango te oui, prophète Charles, il a un peu kilo, donc ndenge to lobaka, ya mama, ya papa, ya papa. Oui, papa Léon ne malemba oyo to mona comme exemplaire mais tala lelo bimi na poisson lo lenge nini afinga ka bato. Il y a même d'autres baloba ki no même basali nae benjir o afingi garde quoi Frank Diongo. Ne oyo afinga ka basali nae, il y a même d'autres qui témoignent. Ndeko nangai si c'est le mas si ezali mongongo ya papa Léon ne malemba Molière to benga kai. Na ko pesa conseil soki ezayi. Soki ezayi yete, alors ba koselie makam. Me soki ezayi ke ye, ba salite na yoki wana. Ana olo ba soki ezayi. Tangu yo zi problem nang moto. Mama moto wana za wana te. E loko mona ko olo ba.
mama ya mutu waza wanate tika mama ya mutu tika papa ya mutu ozo bundana mutu waza wana mama na ya salini eske bana nyoso bao sala kikulu na lelo ezaba mama na bango bao tinda bango no elo kwa liboso ya mi bale soki ofingi mama ya mutu mama ya mutu wana zalo kwa mama na yo do uti kofinga mama na yo moko do soki ezala ki papa Molière na mongongo wana do papa Molière uti kofinga mama aboti ye auti kofinga mwasi na ye soki ezali ye deuxièmement ezali po bomona lolenge ya b'excellence na bonorable biso tozana bango papa Molière aza mutu na ba faiblesse débordement ya place wana kokomate pona nini ya kokomate parce que déjà azali mutu oyo mas balandakai pena ba mate na ya tele melaka mingi oyo ka terme moka benga 3 depuis 3 pité 4 pité hein depuis 3 pité 4 pité c'est que soga fing wana ya comme 6 pité donc nandenge balandelakai nandenga tele melaka mabe akokoma na niveau wana te na banzi soki aza mutu akolanda biso eke ezalaki ye abenga senga babolimbisi e lokolo eza ba injure esi ebimi ta mosusu leta akolanda eza na ndenge bakolandelango na bakonzi na bango soki pe na etambola eleka na ndenge ya mboka Congo point d'interrogation me mutu babengi honorable akokoma kuna te mama salini mama innocent place baoso la mama zate mama sale lokote voilà ba respecter ba mama voilà merci beaucoup bande ko balandi to komi na suka singa na biso e bendana kiti sikoyo to komi vraiment na suka ya singa ya emission na biso mukula lelo to pese bino merci mais un dernier mot par rapport ya nyoso otolobeli awa analyse na par rapport ya mboka Congo et puis moi mutuna ya suka est-ce que ozo pesa chance vraiment na un Congo nouveau Congo oyo kozala oyo ndenge Bible lobike no mboka oyo miliki eza kokule na miel ndeko na ngai nkolo asi ya pambola ngo apesa ngo chance ngai naza ko appuyer kaka kotindika ba kongole bakene na malamu kotindika ba kongole bazwa conscience kotindika ba kongole ba koma independent kotindika ba kongole ba bundela mboka na bango poto mela miliki wana ensemble chance deja na pesa mais ko bonga ya Congo ezalite na modele ya bandeko oyo bazokamba biso parce que bango motema bateka molimo bateka mboka bateka baza bato ya ko vanda na ban bazwa formation to separe bango nano na esprit ya mabe ya franc-maçonnerie ni esprit ya mabe ya Rose Croix ni esprit ya mabe ya Maigari ni esprit ya mabe ya Molili ya bondoki oyo ya bakutimi wana en frein balat esprit ya nzambe mokeli ya mboka oyo pour que ba servir mboka oyo en esprit et en vérité voilà eloko oyo nakoki koloba yango wana elombe nzambe ya vengeance apambola bandeko ndeko dadi ndeko moko akomelinga lobi papa Charles kosala parti politique te na profiter kosunga bandeko papa Charles lelo reste un homme spirituel élevé na mboka oyo pour sauver le Congo d'une manière d'une autre le message que le monde spirituel m'a donné oyo ya komema mboka oyo sur le plan spirituel politique et scientifique il faut bandeko ba yebelo ko alors soki o lobby o peki singai na créer parti te et que c'est une recommandation pousser notre politique à la lumière na kobika esa recommandation motune kozala na tosa mongongo na yo to na tosa mongongo wa nzambe penser na yo esa conseil kitoko ozana souci moko oyo moni ba politiciens ne ba sala ka bato ke ko ki pe ko comme la papa Charles mais na koloba eloko moko très important mon frère ma sœur na boyité conseil na yo na ndimi yango eloko na za ko sala kaka ezali bosenga ya mokili ya molimo je donne ba conseil na ba formation na sur le plan spirituel politique scientifique so ki nous les hommes de Dieu oyo connaissance e vandi to kotite pour purifier notre politique politique kotika la kabongo so ito tika liga côté spirituel to koza côté spirituel politique koza la ka médiocre alors to kosuka wapi nous voulons ba bossa la politique bazwa formation sur les plans politiques
pour que ba mêler politique té na molili enfin ba ça la politique té le kola bené na bango po Congo etika la boy alors ba ça la politique moko original véritable oui outil na source enfin que mboka na biso yeba na kobika donc na côté na politique na spirituel na science na recommandation voilà. Merci beaucoup Bandeko Balandi, tokomi na suka, tokutani prochainement. D'ici là, portez-vous bien. Bobo sanate ko benga biso, boko mela biso et sengo na biso za raso to zotanga bino. Merci beaucoup. Ndeko dadi na pesi bandeko nyoso balandi pe bakolanda biso ebele ya bambote. Elombe ya vengeance abate la bango ba adere na ordre spirituel ya vengeance, ba adere na ordre oyo politique to zali ko préparer. To si to moni esika. Pour le moment, c'est pour na ko louer. To singa ibandeko aide to somba place. Je crois ezana okene malem malem. Nous avons trouvé une place pour nous louer et sikawana. Alors to zako singa ndeko ko sepela a contribuer to zo sikawana, ze sikamo eza malam, we ko zalana ba biro, e ko zalana ba to bazali ko ya ko kota ba retraite pe prière ya malamo ezali ko salima. So ibandeko ba osunga biso na mbongo a garantie, fin de mois pe bazo sunga biso mbongo e mona na to fute sikawana to zo yango e ko zala malamo mingi. Nkolo apambola bandeko. Merci. Merci beaucoup, to kutani prochainement. D'ici là portez-vous bien. Merci. Au revoir. Mama. Mama, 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 m